Bonjour, bonsoir, c'est l'horaire à laquelle vous allez me suivre. C'est votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce, toujours Namasolo, Mapangu, Nebike, Bosenga qui salongo, salongo, en tout cas cette fois-ci, Tozana Katia Salongo, Koto Tozacha na Salongo Sud, Toza déjà na Katia Salongo, la personnalité TV na Katia Salongo, Bokota, beau s'abonner, il y a trop pour Mosala, et si et bandi. Et si qu'on a telemi, bozomona na simananga, Macadam ezali, eza place moko principale. Eza place moko principale, place moko commerciale. Le pango moko ya munene, ya propre, ya bien o boko sepela. Kumona, boko sepela vraiment, ko sala débat na mukolo na yango. Donc bala moko, tozo kota, to kota na kati ndenge to ebisara bino to bandara libanda, to suki sara na kati, to bandara na kati, to suki sara libanda. Ndenge babi eza place moko commerciale. Mpongo ngoyo ndenge ozomwana bilili eza pena munene, eza espace moko ya bien vraiment ezali munene ka ndenge ozali komona eza na bandaku o batonga déjà eza bandaku batongi déjà toza na commissionnaire toza na bakolo nango sur place bazali donc babi ezali likambo kaka ya lisolo ndenge ozomona à part antenne wana antenne weza mopanzi partout wana ezokende te mais côté bordure wana ezali na musika côté bordure ezali donc na paipai wana esika paipai wana ozwiti koto nyonso ma otiki esika batongi wana esika antenne wana donc clôture ya antenne ote mais le reste o etikali à part clôture ya antenne mais le reste o etikali ezali kokende eza esika eza déjà dans na bandako penza ndenge ozomona eza bandako ebele eza esika o pe kotisaka déjà mbongo bandeko na bino pe ya libanda bandeko na bino pe eza libanda mboka bakomelaka pe donc ezala penza malamu soko ozwa esika boye yo moko soki po kotonga lisusu tongiso ipo obongisa lisusu obongisima eza déjà esika moko bien bapayoti ya mwana eza baplace bayambaka pe bato ndenge ozomwana bilili ndenge caméra ezobalance en tout cas eza place moko ya bien eza na problème ata moko te ndenge tosololi na bakolo nango babi ezali lopango moko eza problème te mikanda nango nyonso mpenza ezali sur place donc soki oye nyonso eza sur place babi eza esika déjà ekotaka mbongo bandako yango wana bandako yango oyo eza baplace bayambaka déjà bato oyo ezali lokola flat bayambaka déjà bato bauta libanda bayaka mpe kokomela mpe awa eza mpenza na baporte ebele mbote bita lisolo ya place oyo tozali oyo place wa monene oyo tozotambola oyo soki eza place oyo tozali eza lopango penda ya monene makasi eza principal bon yango bazobanda yango na 1 million à discuter suka nango eza kokutana bakolo nango référence nango eza garage lokolé en face donc eza place penda ya malamu moto akosomba kozala bénéficier po eza na misala ebele te soki ngotonga immeuble eza na bandako asi ekobuka kaka bandako otongi so mpo olingi otika kaka ndenge eza boye bandozo mbongo balocataire eza na bastudio salle de bain ebele na kati wana bachambre salon cuisine salle de bain eza na plus de 30 portes ya balocataire awa na kati bon baporte ya 150 ezali baporte ya 200 ezali ya 250 ezali ya $100 mpe ezali. Il mesure combien de mètres pour les amener? Mesure aza penda munene. Bon, longueur na ye après aza 40 et demi. Bon, largeur na ye aza 30 et demi. OK, on est à bandaku na cérémonie mituka pe ezali dans un espace ya munene otoki kolobela lisusu ebele penza te. Ba porte ezali ndenge babi ba studio ba chambre salon ba cuisine salle de bain na kati eza nyonso tout eza penza bien
espace yango yo donc biso tozo benga bino toujours au bozolanda image moko lelo en tout cas na sira boza jamais desi boya ibele bosala ndenge tosalaka mituka yango wana ndenge moni eza vraiment espace moko ya munene ya bien batonga ngo pe propre les autres de prendre car na yo soki okotonga soki okotika soki okobuka soki omoni osala supermarché osala eloko moko tusu ya munene koleka awa en tout cas nyonso eza na facilité biso tozobenga yo kaka tozozela bino maboko kofungwa mbokelengi toza deja na kati ya lopango toza na kati ya lopango ndenge bozomona eza lopango moko clôturé eza pe na ndako moko ya mokie ya chambre salon ezali na ba toilette batonga deja ezali clôturé ndenge bozomona do ba clôture ngo deja ana kati yo obakisaka ndako mosusu ndenge olingima na kotala boye donc clôture ici eza ba toilette ici batonga deja okotaka mai okota courant ezali okotaka mai e mbote papa. Oui, mbote mama. Lelo toza awa na kati ya kinkole nde tobi tobanda kinkole après tokende ntele siko toza kati ya kinkole beta lisolo awa eza ndenge toza na kati ya kinkole en face ya SNEL ya kinkole bozomona na boulevard 3e parcelle na boulevard Lumumba donc terrain nde bozomona ngo boye eza 20 sur 20 donc prix nango toche 35 000 à débattre donc 35 à discuter terrain oyo nyonso ndo bomona boye ndako ya ngona chambre salon mopanzi koto tonga na yo kende ndongo olingi 3e parcelle na boulevard Lumumba voilà papa beta masolo eza na problème moko te bon eza na problème moko te kolo nango azana ye awa yende moto a décidé ateka pona ba faire mususu azosala pe eza urgence faut kaka zala na mwa mbongo po abalusa makamu mususu azana terrain belé yango wana ateka nano moko po ayeba ndenge na kosala voilà koto likambo etali courant etali mai bavivaka ndenge nini poto bon pona problème ya courant moye kutuna lobeza te yo moko ozomona déjà courant yango oyo partout ozomona courant yango oyo alors balikambo ya mai nde tozali mai yango wana eza ba mai ya ba forage eza ba mai ya ba ONG yo moko obendi pemeni bakotelo na ndako soit pe au forêt yo moko na kati ya lopango donc voilà mai ezali courant ezali tozana problème moko te na ba mai koto nde bato ndolo bakala kinkole kote musweza na mai te kote musubo na bobiso kinkole oyo tozolo ba 3e position makadam donc nyonso ezali voilà. Merci Nabandeko Balandi na sur bozui ba précision et pas ya président à Betelbino Masolo à lobby awa bâti tronçon kamele à discuter na terrain il y a 20 mètres sur 20 na ndaku ya chambre salon ba toilette si batonga babi mbokelengi ko banga prité yaka beta masolo toza entre nous biso na biso ba congolais biso na biso ba kinois d'auto ko bomanate babi likambo ya lisolo ya mosombi na moteki no beta lisolo fongwama beta lisolo en tout cas bango bazana bango baozela bino maboko ya kofongwama maboko kofongwama soki liste ya bien pona dot bazo discuter et bongo pona nite lopango en tout cas biso pe toko discuter ndenge na bisaka bino ti na titre ko bako discuter ezaka bongo ezali kambo ya lisolo ya mosombi na moteki ndeko maman ndeko papa jeune fille jeune garçon en tout cas occasion ezo pesa melabino na kati la personnalité TV bozala jamais déci bozala toujours branché scotché tozo kota na kati ya téléphone on like sabino biloko suya bien Nasir lopango yango wana ebandi vraiment na coin ya mirwana kuna ndenge ozomwana bilili ebandi na coin ya mirwana et kosuka ti na coin ya portail oyo ya rouge ndenge ozomona wana eza libanda nango donc tozokota na kati po tolakisa image comment est-ce que kati nango pe ezali ko yango oyo ndenge bozomwana bilili eza ndako penza ya munene eza ndako munene ndenge bozomona ezali propre eza penza bien là nyonso nango ezali malamu ndenge bozomona bilili wana nyonso ezali kaka ndako eza ndako ndenge bozomona eza vraiment ndako
eza ndako monene eza na batoilette nyonso déjà batonga donc babongisa eza balocataire oyo baza mpe kofutela awa na kati ma ezali courant ezali talaka eza salongo awa tozali na mopanzi bala moko tobeta masolo bandako yango wana ndenge bozomona eza vraiment ndenge moko ya bien eza ndenge bien bandako yango oyo batonga yango propre kaka ndenge bozali komona maintenant tosolola père beta masolo awa ezali bon awa masolo eza boye ndako tozobanda ngo 250 000 à discuter suka nango ezaka bokutana eza na ndako ya chambre salon cuisine salle de bain bafutaka 170 eza na 2 chambres salon cuisine salle de bain bafutaka 300 eza na 2 chambres salon cuisine salle de bain bafutaka 250 eza pe lisusu na chambre salon cuisine salle de bain bafutaka 200. Eza propriétaire nde azoteka eloko na ye eza eloko ya baheritier te babi propriétaire azoteka eloko na ye balobi ezali likambo ya mosombi na moteki donc likambo mosombi na moteki lopango yango wana ndenge bomoni biso tozobenga bino kaka tozobenga bino tozozela bino mpenza maboko ya kofungana ezali 250 000 à discuter 250 000 à discuter ezali likambo ya mosombi na moteki donc toluka toyeba dimension nango soki ezali combien mutuka yango eza na facilité ya kokota et père s'il vous plaît rappelez-moi pas tolingi toyeba likolo eza chambre salon cuisine salle de bain 170 na se eza 2 chambres salon cuisine salle de bain bafuta 300 et dimension nango eza dimension penda na za na motu te mais eza munene c'est bon balobi allô et prix bapesi babi likolo chambre salon cuisine salle de bain bafutaka 170 na ba oyo ya C et 2 chambres salon obi o c'est des chambres salon hein des chambres salon cuisine salle de bain bon bafutaka et ça ndako bafutaka 300 o ya likolo 170 ya si bafutaka 300 ya si maison na ndako ya 2 chambres salon cuisine bafutaka 250 na ndako mosusu ya chambre salon cuisine bafutaka 200 ndako eza na arrêt pharmacie ok toza vraiment na salongo arrêt pharmacie sur salongo ok toza na salongo babi eza likambo ya lisolo ya mosombi na moteki yaka beta masolo kubanga prité na ebike bandeko babone nanga ya la personnalité TV bino bobanga na bino prité nyonso ezalaka likambo ya lisolo mikolo yo eza elembo ya bolingo eza elembo ya boyokani atuka biso tozobenga bino boyebele po tozozela bino maboko ya kufungwa malopango yango yo ndenge bozomona na bandako ya propre ndenge bomoni na tozobenga bino tozozela bino toujours maboko ya kofungwama nsima yango oyo ndenge bomoni ndenge bauti koyebisa bino des chambres salon cuisine yango oyo na studio to pe annexe do chambre salon biso tozobenga bino kaka tozozela bino maboko ya kofungwama koma beta lisolo deka na bi lisolo elembo ya boyokani lisolo elembo bolingo atuka biso tozozela bino tolakisi bino salongo po bino bato bosengaki yango donde bosengaki salongo yango wana esali mosala na biso na kati ya la personnalité TV toza na kati ya lemba salongo donc bo confondre te toza na kati ya lemba salongo. Merci ya trop nabandeko balandi ya la personnalité TV tozalaki wana na kati ya lemba salongo pona kolakisa bino ba image ya bilili oyo penza bozwi lopango oyo ya liboso babi bango baza na facilité ya komorceler yango lopango oyo ya liboso eza na facilité ya komorceler yango donc 500 000 à discuter 500 000 à discuter vraiment merci l'ingénieur Metiti mazalaki wana na sima caméra pona kozula bino ba image ya bien au bomoni merci na commissionnaire oyo
atambwisi na biso elongo malgré donc commissionnaire na biso lelo azaki pressé yango to arrêté vraiment awa po azui ba appel moko ya ebele esengaki azonga na agence po akende pe ko solola na bandeko oyo bazalaki kozela ye yango mosala esuki vraiment awa mana ebike to kozonga lisuna kati ya lemba salongo pona kokoba kolakisa bino babiloko ya bien oyo to la kisite. Merci ya trona ambisi bazabakana et mon général John Kimbambu badiva wa sud ya givwa mama boko bank na kati ya London City Arlette Matoko liswa nzambe ba merci ya trop na mama Doris Le mafumu na gaze et la personnalité TV en tout cas ba merci ya trop biso na bino tozoko ba mosala ti na ti to kosala ngo na ndenge esengelinga na bino to monene mkolezo ya